Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Et c'est un mingi à quoi être bozali et belé liboso et baitando et kenabino pour la colanda magazine proche de quinoa, ba papa ba maman, botte nabino, basangon poussé, yango oyo. Population ya mwanda ba bengami na kobate la malamu ba carte de lecteur na bango pona kosalela yango mikolo ezali koya na mapona mi ezali message ya Moïse Katumbi na meeting populaire na ye ya mardi 26 septembre netuka ya Congo central na cadre ya redynamiser parti na ye mokonzi assemblée nationale Christophe Mboso ayambi mardi oyo président ya Senko Marcel Utembi oyo ayaki pona koyeba lolenge mboka ezali kotambola pamba te mikolo ezali koya akoza la Boso ya Pape François na Rome si mako contrôler école Congo pe Afrika ndeta posa na kali boso na bino pona kotalisa na poisson manso to sil kokuta na yango po ignorance et la cause la te neto lobby Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba maman, bote na bino, merci na confiance, pe fidélité, o vous allez kolembate, na kosala na magazine proche de quinoa. Kasi ya mkola lelo, eko fungama, na bilili oyo. Population ya mwanda na Congo central, ba bengami na kobate la bakarte, l'électeur na bango malamu, po na kosala la yango na makunami. Ezali message ya Moïse Katumbi na meeting populaire na ye ya mardi 26 septembre oyo. Wapepayi, ezalaki na cadre ya redynamisation ya parti na ye. Bofan dans le centre de vote qui n'a pas résultat et qu'on a affiché, Ezali Maloba ya Moïse Katumbi Mokonzi ensemble pour la République, na population ya mwanda na etuka ya Congo central. Ndenge moko na bisika nyonso asili kolekana, Mokonzi akala etuka ya Katanga, na nzela ya meeting populaire na ye asengi na population ya mwanda, baza la jaloux na bakarte de lecteur na bango, pona kosalela yango mokolo ya maponami. Na cadre ya tournée azali kosala pona ko redynamiser lingomba politique na ye, Moïse Katumbi ayebi na kolaka ete, akoyeba kozonga lisusu na eteni oyo pona kobeta lisolo, ya projet moko oyo kozala pona bolamu, ya population ya mwanda kotalaka, lolenge bazali kobika kozanga mai lotiliki ndela malonga, pe misala nzoka bazali pene ya baraj ya Inga. Bosengeli koyeba ete na mikolo kotanga etikali mpona mabongisami ya maponami ya décembre 2023 opposant na pouvoir ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azali kosala tournée ya bolamosi pe kofandisa lingomba politique na ye ya koyeba lisusu ezali ete atamboli ba province ebele ndakisa espace Grand Katanga, espace Grand Bandundu pe na espace Grand Équateur tolobi tibokoyoka. Mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso ayebi na koyamba mardi oyo mokonzi ya Senko Monseigneur Marcel Utembi oyo ayaki mpona koyeba lolenge mboka ezali kotambola pamba te mikolo ezali koya akozala liboso ya Pape François na Rome. Ngonga moke ya mbwa mobembo na ye na Rome, président ya Senko Monseigneur Marcel Utembi ayambami mardi oyo na mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodia Poanga. Elongo na Monseigneur Donatien Cholet, président ya Senko ayaki koyeba na mozindo etamboli ya mboka pambate ako représenter ekolo Congo démocratique na Sinland oyo koyamba bajalisi ya ba évêque nyonso ya mokili pe na libaku wana papa wa Roma akoyamba ba évêque nyonso ekolo Congo démocratique elobi secrétaire général ya Senko Monseigneur Donatien Cholet. À la veille de son voyage à Rome, le président de la Senko qui va pour représenter la RDC au synode qui va réunir les représentants des évêques du monde entier. Et à cette même occasion, le pape va rencontrer tous les évêques du Congo en visite à Limina. Son Excellence Monseigneur Marcel Utembi, président de la conférence épiscopale, a jugé bon de venir échanger avec le président de l'Assemblée nationale pour la simple raison que quand ils vont rencontrer le pape sera quand même curieux de savoir comment va le pays. Bouyba ete, mokolo moko ya mbuya bwema minaye na président Assemblée nationale, président ya Senko Monseigneur Marcel Utembi, ayambamaki na vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité. Tolobi, tibokoyoka. Na message na ye na peuple congolais mokonzi Sidé Martin Fayulu ayeb na kopesa longonya na église catholique pe église protestante na lolenge bazali kobundela cohésion sociale ya peuple congolais pe na oyo etali
Carnage et Salemaki le 30 août na ville Yagoma, commandant du peuple ndenge bakinoa babenga kayé ayebi na kobenga oni ayeba kotala makambo ezali ko salema na ekolo Congo pamba te population bazali en danger. Et Salemi ndenge elakamaki Martin Fayulu Madidi mokonzi ya SID ayebi na ko s'adresser na population congolaise na nzela ya vidéo postée lundi 25 septembre oyo. Na message na ye Martin Fayulu alobeli carnage oyo Salemaki na ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu pe lisusu processus électoral. Na likambo etali mabongisami ya mapona ezali koya mokonzi SID abandaki yambo na kopesa toli na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wape pai asengi na ye ata la passe oyo bakongole bazali kobika na yango pe abengi ye na kotika kosakana na moto. Akobaki na kosenga vigilance ya communauté internationale pe abetisete na likambo etali processus électoral oyo esengeli kozala transparente pe crédible. Commandant du peuple ndenge bakinoa babenga kayé apesi longoni na démarche église catholique église du Christ pe ba partenaires internationaux na o etali audit externe ya fichier électoral pe lisusu na likambo etali cohésion nationale. Na boyende ayeb na kopesa longoni na komba ya ba chef religieux pona mabongisami ya maponami ya malamu pe ya solo solo. Suspense ezali ete mokilezela ki Martin Fayulu alobaso ki azali candidat na ba élection présidentielle ya décembre 2023 kasi atikali kobeta atali solo na yango te. Tulubi si bokoyoka. Procès matata mponyo epusani pona le 16 octobre ezali koya liboso ya bazuzi na cour constitutionnelle lundi 25 octobre ba avocat ya premier ministre ya kala batalisi ete kliya na bango azali kobela pe akoki komonisa elongi na procès te na certificat médical batalisi ete asengeli na repos médical ya 45 jours. Cour constitutionnelle alengelaki audience na ye ya misato lundi 25 septembre ezalaki na cadre ya likambo ya kimoyibi ya misolo o ezalaki pona parc agro-industriel ya Bukangalonzo. Boyebaki matata mponyo akize principal na likambo oyo ayaki te na audience kaka bako akize na ye gouverneur ya kala ya Banque Centrale Deo Gracia Mutombo pe Christophe Glober nde bamonisaki elongi. Bosengeli koyeba ete na ebandeli kaka ya audience ba avoka ya matata mponyo babimisaki certificat médical oyo ezalaki na mokoloto ya baminganga misatu wapi pa ezali kotalisa ete bayebi na kosenga na client na bango ayeba kozala na repos médical ya 45 jours. Nangambo na ye président ya cour Dieudonné Kamuleta atalisi ete nyonso oyo ezali ba manœuvre matata mponyo azali kosala mpona koluka kobenda makambo milai pamba te wuta ebandeli ya procès oyo azali kosala kaka boye. Na yango ayebaki na kose retire mpona kozonga nsima mwangonga moke. Bosengeli koyeba ete prochaine audience ekozala bongo le 16 octobre. Tulubi si bokoyoka. VPM intérieur paix sécurité maître Peter Kazadi Kankonde elongo na président ya Senko monseigneur Marcel Outembi balobela ki accord cadre église catholique pe ekolo Congo o etama mokolo to na 2022 ezalaki na libaku ya beaucoup tena bango awa ni mokolo Kinshasa lundi 25 septembre. Ministre intérieur paix sécurité Peter Kazadi Kankonde ayambaki mokonzi ya Senko monseigneur Marcel Outembi o atambola ki elongo na monseigneur Donatien Cholet. Na bokutani oyo balobelaki boyokani to accord cadre kati na église catholique pe ekolo Congo démocratique. Na suka ya masolo secrétaire général ya Senko monseigneur Donatien Cholet atalisaki ete masolo na bango etali penza intérêt ekolo. J'ai accompagné son excellence monseigneur Marcel Outembi président de la Senko qui tenait à rencontrer son excellence monsieur le vice-premier ministre de l'intérieur Peter Kazadi. Vous savez qu'il y a un accord cadre qui lie l'Église catholique et l'État congolais. Et le ministre de l'Intérieur est une personne clé dans la matérialisation de cet accord cadre. C'est dans ce sens-là que le président de la CNP est venu le rencontrer. Et en marge de cela, on a parlé de tout et de rien pour le bien de la République soit rassurée. Merci. Bouéba était accord cadre et l'Église catholique, Péco, le Congo démocratique. Et Zouaki Mokoloto na juillet 2022, et l'obéli bonsomi, de liberté ya église, na ba activité apostolique, pe ba domaine misusu, et zali réglementé, lokola ba école catholique, malakisi ya religion na ba école, lisungi ya église, na ba ibazali na pasi, ba soins pastoraux pour na mapinga fardese, na ba boloko, pe ba l'hôpitalo, régime matrimonial, pe kozwa ba visa, na ba permis de séjour, pour notre personnel religieux. Tolobi,
Tibokoyoka. Colonel Arama Malembe type major Kasere car Yambayamba bazali condamné na 10 ans ya boloko pe balongo libela na molongo ya FARDC mbano ezali ya justice militaire ya etuka ya Ituri pombaté baibaki na kobungisa mandoki pe masasi. Cour militaire ya etuka ya Ituri esili ko condamné ba officier mibale ya mapinga FARDC na 10 ans ya boloko pe balongo libela na molongo ya mapinga ekolo Congo démocratique ezali colonel Arama Malembe Jean Paulin Major Kasiri Kayamba Yamba Bazu Bitumbu Kolandi Samana Kobungi Samindu ki pe masasi ya Bitumba Mukano Oyo etel samaki na poisa lundi 25 septembre 2023 na tribune officielle ya Bunia na colonel magistrat Dienga Akelele Keli premier président ya cour militaire au titre de peine complémentaire sa destitution et son renvoi des forces armées de la République démocratique du Congo. Pour le prévenu Kasereka Yamba Yamba, à la peine de 10 ans de servitude pénale pour détournement d'armes et munitions de guerre. Prononce. Mukano ya Sembo, et Yamba Mimala Muna population ya Ituka ya Ituri, Oyomunsaki Elongi na procès, wapi cour militaire et pesaki bitumbu na ba officier mibale oyo. Nakoyo kabango, et talisi solo penza ete, discipline, ezali mama ya mapinga, kaka na libaku oyo. Cour militaire, ebina kotika capitaine Don Kaba Musoko, pe engambi Linda Jean Bosco, pona bozangi ba preuve. Kaka nenge gouverneur militaire ya Ituka Ituri, général Lubo Yankasha Majuni, alobaka, impunité zéro na kati ya mapinga FARDC na Ituka na ye. Tolobi, Tibokoyoka. Le candidat député national Nyon se va commencer sa campagne électorale avant d'autres prévus. Il s'agit de faire amende à 200 000 à 2 millions de francs congolais. Les alliés prennent sa main article 80 et la loi électorale Pambate, Ngonga et la campagne électorale. Nanou et Belémité. République démocratique du Congo est allé kobika na fièvre et cycle électoral na ye ya minei uta boukou li konzi le 18 février 2006 et talisama na poissa na boye ba konzi ya mangomba pe ba recoupement politique basali ko sala manso e koki pona komilenge la malam malamu na mapona mia le 20 décembre mingi kati na bango loi électorale koutou est allé kolobela bango et le côté pambate ba mipesi na campagne uta publication ya liste définitive ya ba candidat na députation nationale. Nzoka ngonga ya campagne kutu nanu e comité naboye loi électorale ezali clair na likambo wana wa pepayi ba parti prenante ba bengami na boto si ba disposition légale na yango moto nyonso akoyeba komipesa na campagne électorale avant date prévue asengeli kofuta amende ya 200 000 à 2 millions de francs congolais engebene na article 80 ya loi électorale ya koyeba ezali ete selon calendrier ya seni campagne électorale esengeli kobanda le 19 novembre pe kosila le 18 décembre mikolomi balé avant élection oyo kosala mabongo le 20 décembre. Bosengeli koyeba ete le 20 décembre seni akoyeba bongo kolengela mapona mimine na mbala moko ezali bongo élection présidentielle, élection législative nationale pe provinciale pe lisusu élection municipale tolobi Tibokoyoka. Docteur Patricia Katani alingi komona na mbongo wana na quartier Ngwaka na commune ya Kinshasa na Libaku abengi bilenge ya kolata bizaleli ya sika pe kosoutenir banatif ya quartier Ngwaka o bazali na souci ya komema mbongo wana na mboka. Quartier Ngwaka na commune ya Kinshasa ezalaki tombe dimanche na meeting ya Docteur Patricia Katani Mangasa o na bokomi na ye ambamaki na lokumu o ekoka liboso ya bilenge bayaki ebele koyoka leader na bango cadre ya éveil de la conscience africaine oyayaki kolobela mbongwana na quartier o ekenda nsango mabe na Kinshasa mobimba po ete image na yango échangé mwana ya ngwaka ya solo docteur Patricia Katani Mangasa oyo pe azali candidate na députation nationale asengi soutien ya bana quartier bisika ya Botama na eko senga soutien na ndaku na nga bo souteni ngai parce que lelo songa na bimi eza fier tangwaka. Parce que banda ba député ba banda koya na lungwa ke bimisa jalité ngwa ke za la réputation moko ya mabe mais to loba ki pe ke il faut to longola ngwa ka la réputation mabe ba mo la pengwa ka ndenge za wana bimisi pe ba jeune ba komi député ba o ba zo ya wana ba ko bongisa ba terrasse ba ko bongisa biloko boy mais ba yebi o zo passer na kata ndaku te biso to sa ba no to sa na kata ndaku to yebi nyinyo za ko se passer a ko bongisa simi zela ke mais a yebi te mama azo sal azala posa ni atali libu mama mate
atali lolenge ba jani ba obikate atali lo konine ele kalangwa kate yaza na posa soutien asimite la kei mais biso toye tolingi to tambola na komangwa ka partout même si na parlement. Cadre éveil de la conscience africaine, et Patricia Katani, a sengipe soutien à la population et à quartier Ngwaka, pour la mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, a koba na vision na ye pour la bolamu ya peuple congolais. Tolobi, Tibokoyoka. Évangéliste itinérant honorable Néron Mbungu, Wazaki Motei, na mise à dimanche, na paroisse CAC, Ozon, na Lembagar 1. Wapi na matea na ye, abengi ba Kristu na kotambola elongo na nzambe na ba circonstance nyonso. Matea oyo e yambami malamu na ba Kristu. Bandimi ya paroisse CAC Lembagar 1 na komini ya Kisenso, babengami ya kotambola na nzambe, ezala na tango ya bisengoto ya pasi. Matea ya évangéliste itinérant honorable Néron Mbungu Mbungu, na misa ya dimanche 24 septembre 2023. Matea Oazwaki, na buku ya Daniel 6, verset 7 à 8, PD Chronique, chapitre 15, verset D. Na libaku oyo, apesaki pe longonia, na thème communautaire ya mubu 2023, o ezali tambola na nzambe. Na koyoka évangéliste Néron Mbungu, baklistu basengeli kotale la nzambe, na bomo inabango, ya mikolo nyonso. Na misa oyo, Mote ya tambola ki elongo na molonga inaye mama Regine Luzolo, mwana na ye Bobo Mbungu, pe delegation munene ya ba membre ya bureau politique na ye, ba kambi ya complexe scolaire mama Pemba, pe ba ya Asbel ma famille, wapi azali autorité morale. Misa o ezala ki libaku pon honorable Néron Mbungu, ya kope sa contribution na ye pon na misala ya botongi paroisse. Na bobimi église, mfumu wa banga moyo, ayangana ki elongo na bandimi, pe ba membre ya délégation na ye bayaki etuluku pona komonisa elongi na culte ya action de grâce oyo esukaki na losambo ya coordonnateur ya district ecclésiastique Kin Central révérend Jean Lelo Lelo oyo pe asepeli na mateya ya évangéliste itinérant Néron Mbungu na liteye monene oyo tozui na nzela ya évangéliste itinérant Néron Mbungu azalaki na mama na likambo ya mubu oyo ya lingomba ya CEAC oye lobi kotambola elongo na nzambe. Daniel atambola ke elongo na nzambe, malinge banguna oyo balukela ke liwa, menzambe na ye alongisa ki ye, parce que atambola ke na nzambe azalaki innocent. Donc définitive, tika lingomba mobimba biso ba chrétien, to ye balikambo oyo ya kotambola elongo na nzambe, eza mutu ya mingi. Nzambe apambola mutei, malgré son état de santé, mais il s'est forcé avec amour. Il était là, azalaki na esengo makasi, makasi ya sika epese melaye, akoba mosala na ye ya kote ya sango malamu. Tolobi, Tibokoyoka. Animateur culturel Ken Piana azali victime ya discussion méchante kota la lolenge ba buki lopango na ye ozami na commune ya Selena district ya Changu kota la brutalité o ba elema ya police ba ekinango mwasi ya Ken Piana akomi na bobangi ya sécurité ya bana makambo leka kana Kinshasa capitale ekolo Congo démocratique ekamwisaka bato mingi ezala bapaya babika kana mikili ya mindele wapi démocratie ezala ka respecté. Tozali na numéro 17 ya balabala Tondele na quartier Muntele na commune ya Nsele wapi ndako ya animateur culturel Ken Piana ezalaki sakage le 25 mars 2023 na ba homme en uniforme kaka ndenge bokoki komona na bilili babuki ba mire pe portail ya lopango o misala botongi bandaki pe esilaki deja palais porte babuki palais koi l'état talé la ken maramboyo moni ka directement anje na bango yo et puis le sauter ba mapango ba ndiko pona ba mapango ba buku tano ao susi na heza po ngam na sai ko tiro kaba capacité sa le mali an droit mo sa na passe et puis mo golo ko ngaza te expliquer ba ko bo pe sa tiko ko ba za ko ba mi kana ne ko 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 a yedi ki asoma ba mo atako bakuta ki mwasi pe bana mike ya Ken Piana kozanga mawa babuki lopango pe ba britalize mwasi kolobaka ete baye kokukisa etinda ya mokonzi na bango na tina ya koyeba nini Ken Piana asali po ete lelo babuka ndaku na ye na entourage na ye bazali komona raison te ekoki komema na destruction méchante oyo esengeli boyeba ete Ken Piana azali célèbre animateur culturel
ou à salaka ba émission na ba star yekolo Congo démocratique ba mécène ba influenceuse ou ba ebani mingi na mboka na kotala lolenge ba bukinda kuna ye mwasi akomi na bobangi pona sécurité na ye moko pe ya bana ou bazangi sika ya kokende bosimba pe bokanga ete mikolo mileki ken piana azalaki victime ya ba menace na likambo o ya yebite ba konzi ya leta population ya Kinshasa pe ba fan ya présentateur ya émission Fimbu na Fimbu bo bengami ya kufungula misu pona sécurité ya ken piana pe libota na ye tolobi tibo koyoka alobelaka juste kama kama musique Petra Billy Maloua, pour nous, les sous-locaux, la coordonnateur de la FC Renaissance du Congo, et Zalaki, dans les Bakou, l'Assemblée générale paix élective. Oui, c'est le maquis lundi 25 septembre, le Wapépaï. La personnalité, il y a un dingue, le Monsaki, le Longinda, qui est l'évêque Pascal Mukuna. Mandat de la mise à la mise à comité Maloua, pour la Kokamba, équipe orange à capitale école au Congo démocratique. Na assemblée générale ordinaire peu élective lengela maki lundi 25 septembre 2023 na misu ya bakambi ya lina foot pe adaps maître Billy Maloua Cléophas aponami président ya comité ya coordination ya renaissance du Congo Médard Kankolongo vice-président secrétaire Amai Batuvudi vice-secrétaire François Mboyo trésorier Futaï Lunga Gégé premier conseiller Daniel Kaniki deuxième conseiller Apollinaire Chimbalanga, puis troisième conseiller Mukuna Kanik. Comité Oyo, ezali na mission ya kotombo la lisusu Football Club Renaissance du Congo, et kene musika makasi kolika. Na vision na ye, l'homme de 3R Maître Billy Maloua Cléophas, alaki kokoba na refondation, reconstruction, puis réorganisation ya équipe la plus populaire ya Kinshasa. Boeba ete, na molongo ya ba personnalité bazalaki na assemblée générale ordinaire pe élective oyo évêque Pascal Mukuna pe amonisaki elongi Football Club Renaissance du Congo ekobeta na lina foot Ligue 2 Tolobi Tibo Koyoka Agence de voyage tour du monde service ezali ko pesa visa na pete na moto nyonso olingi ko voyager na mikili ya poto États-Unis Canada ba pays ya Schengen pe bipai na bipai adresse ezali se moko agence de voyage tour du monde service moto na temba ko ya kina se ndenge agence de voyage tour du monde service elali si bango kao makale kale moye baninga ezali te tango tolobaka temes nde mokonzi di solo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa ezalaka masapote kasi realite si mako pesa ba Congolais ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays ya Schengen na ba mboka mususu, agence Tour du Monde Service encre correcteur et pesi ni susu famille mobimba visa ya Canada bondi melangayi. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, si mako zwa visa pe kolia repa ya suka, mama na bana na ye bazu direction aéroport international ya Njili. Na Esengo, ba mati na avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS libanga tala bango wana na Canada Metro esi esambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du Monde Service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yangonga moke. Pona ba ebalingi visa d'études na Canada et États-Unis pe ba pays ya Schengen nyonso, ezo pesama na $1,200 ya pamba. Visa touristique na $1,100 ya boulet. Kasi pona bamboka loko la Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 aux yeux visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezo ami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des jeunes. Na TMS, visa ezo pesa maloko la na film. Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Awa ndeto komi na suka edition na biso ya mkola lelo oto ya kina esengo ya kupresente ya ngopo na bino totonzi mino botonzi pona konfiante fidelite obo zaliko lembate na kosala na magazine proche de Kinoa na sima kamera toza ki bongo na gindo mbele na koordinasyon ya kordon kadafi mbumbu di edition na bino tokutani mkola lobi botikala malamu. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.